Voilà. Oh, j'arrive. Nazoya. Ouais, donc, Naza déjà en retard, vraiment. Oui, j'arrive. Bon. Les affaires sont des affaires. Hein? Ok? Prends bien soin des enfants, prends bien soin de la maison. Ok? Oh, je veux faire seulement 1 mois. Chérie. Hein, Pauline? Non, tu sais que je t'aime beaucoup. Ce sont des affaires. Ceux qui n'ont qu'à tenir dans la Macambon. Nous sommes dans la Zamba. Nous sommes dans la catavillité. Donc, bon, les enfants. Papa. Moi, je pars. Ok? Papa. Faut pas dire là-bas. À bientôt, là, moi, je vais défendre. Maintenant, toi, si tu n'étais pas là. Je suis parti pour 1 mois seulement. Je vais revenir bientôt. Ah, Pauline, ce sont des affaires. Ma camouflage ne tique pas maman. Donc maman va s'occuper de vous. Ok? Je ne veux pas de mauvais rapports dès mon retour. Ok papa, compte sur moi. Je vais vraiment veiller sur la famille. Je vais faire en sorte tout qu'ils puissent vivre vraiment. Donc je compte sur toi. L'homme à la maison, c'est toi. C'est toi qui vas veiller sur ces 2 femmes-là. Okay. Je suis en train d'écouter, je vais ouvrir les yeux sur toi. Ah. Faites attention, tu vas voir. Bon, moi je suis parti. Hein? Déjà. Ok. Ok, bon voyage. Ah. Bonjour. Vous allez bien? Mais grande sœur quand même. Mais c'est trop. Attends, moi essayer. On frappe à la porte quand même. Oh, on a dit qu'on a fait porter. Non, non. Mais ça, ce n'est pas ta maison. Mais non. Ma bête à la porte quand même. Au bête porte ma baie, monsieur, en tête de continent. Non, je voyage, n'a pas fait la retard. Après, c'est la camoutoute. Donc, à l'aéroport là-bas, si tu veux arrêter, tu rates l'avion. Quel argent? Grande sœur, moi j'en ai assez de cette situation. Vraiment, soyons réalistes. Vous ne pouvez pas vous joindre le coup de la commis ou bien comme cheval, vous mettez la kangaye. Donc, tu n'as comme les sandats qu'on a eu. Mais tu es marié. Non, chérie, attends. Trop, c'est trop. Déjà, papa. Trop, c'est trop, Pauline. Trop, c'est trop. Elle est mariée. Elle a un mari. Pauline, c'est ma femme. Moi je suis en train de va dire d'abord au chauffeur qui m'attend. Tant de famille chacun de nous a eu son argent à moi j'ai acheté cette maison. Mais on t'a interdit combien de fois dans Moubalwa? Mais c'est un escroc. Mais dans ce bâtiment, l'État aux zones bawana et réseau les cas. Mais c'est les choses aux gens. Ma cambo est mal à soldat. Bon, ma tine attention à ton moi, je suis en train de partir. Il y a pour n'a compte qu'on a Jimbo, va passer bien, vous passez bien, vous tirer la banque. Va prendre l'argent que j'ai laissé là-bas. Les gens, ma cambo, monsieur, paye ça yake. Vous payez combien? Mais on va te donner combien? Il y avait $80. 4 millions
bazokele kuna na yini ko ko katemanga lo byani Tantina uzumona kuti mwana vitesa baba itaria ba sense ba vitesa lero so pesa 4 mais so lo kutene ba Tantine non tira comme society non Tantine za biloko asfred quand on a débranché ba prise ni on sonne courir que Tantine za biloko provision na ngeze belé nazo longwa biloko ndamu nazo pesa yo ndambongo na ndamu Pauline, ngai na comme déjà en retard. Moi non je biloko kala Tantina bikambu bandaka na lubaka na yo s'il te plaît pour na sali biloko ni ndaka tina continue na wala message je suis en train de voyager non je biloko ndamu pesa ngai mbongo ngapi na s'il te plaît petit frère Tantine, s'il te plaît, pardon. Il y a des riz là-bas. Oh, tout qui même comme ma toki otikelo nanda. non je biloko ndamu teyoki na kujua ngamo na kusuma le save fadi so na ina dia fumbo na ngao bisu tere abandondo to na ina dia kingo na kujua ndamu na bi Pourquoi tu n'as pas arrêté la mort? Pourquoi? On a dit qu'on m'aille. Non, on a dit qu'on m'aille.
Paulina, kimia. Yo, Julienne yo. Tala. Nazana makule kabili nyos. Wana zandi kuna watu buta mana itata mko mama mko. Buta mshika naye. Iluka libutu na lina senga soke moto akufi. Sambi bafungula karisusu te. Sambi jabo kuti. Oui, ata bino na bandu bezaka bongo. Oh, muwei soki akufi, il faut qu'on rassemble biloko na ye. Mais na regretter ni tiki jipi ya muwei ya noir. Oh, il va plein bezala ka. Oh, to bien. Oui, imonanité. Azo baki akendeki na. Ah, imonanité. Il faut que tsangisa ya porini, hein? Pour izal malam. Si marisusu umone kaka na matanga. Umone ndenge ba jeune karjo bazakwa na mwamba yenge banini. Bino bukula la bui basanini. Bakoti babotri buko mpango. Voilà, vous allez. Je parcelle ça na na quartier. Ah, na quartier. Mais buko le pango kula sa tête le pango. Kula ngana za tête ne. Madame nane zana. Yonde uza ndiko na ye pour rassembler. Pauline azana na mawa. Pour rassembler uzana en place moko na tanda hein Pauline. Makambo ici là. Comme ça on va voir. Ça. Mais kubusa na inoko mukuti. Ndiko na kawana zakina ba quartier ba ya ba kicho mbisa. Ah, OK. Ile bona himina na kodi ya nimero. Okay. Nimero ya kodi wana na bakarti wana. Nyoto wana iza na ibunda kana iza na maboma kama mapango wana nyoto iza ya mbenza wana iza ya lemba mabuka mapango nyoto ya lwagiza kawa ati ana cover for yemde sana fungola. Mbezo ni kama sina makambo wana. Yazaki pembe na bani makasi makambo so bani mtu bayebi amu. Na sepeli ko donc sepeli ko nambenga ba unkaba ya awapo. Oyebisa ba makambo zo lo ba bayebi. Comme ça, tout fan. Toujours encore, on a vu les films maintenant, ils étaient tout sur le malin. Les Pauline ici. On va pas titer. Tout ne peut pas. Tout c'est le nani. Vous l'avez la bouille pas c'est le programme là mouté. Paulina. On coupe pas ça quand on a les gabouité. Tout ça les gars na lubino ni. Maman. Pesa ngabilo kuna sengi ku continue ku direct. Yo ka tuza susi ku deka. Pesa ngabilo ngana sengi après makamsu ba kondia kusima boni boyko. Yo ni tuza susi ya. Mais tata mwasi na yebisa ki obie na bi makambo nyoso bana nde mutu bayebi. Asola na bana nde makambo nyoso. Ngo na yipa bana a poto oyebisa ba makambo wana bo sola. Nasali mabe. Tota nda ku bimisa biloko nyoso tata bino pesa kuna. Ba contact ba livrer parcelle. Pesa papa. Tata mwasi na bino. Ku discuter ka buité. Jésus Christ. Ku discuter ka te Yesu. Voulez-vous réaliser des films, séries, théâtre, clips vidéo et autres? Voici pour vous ABC Communication. ABC est une agence de communication qui vous permet de réaliser tous vos travaux de communication visuelle. Immortaliser vos moments, c'est notre affaire. Avec ABC, nous couvrons des événements tels que mariage, anniversaire, collation de grade, deuil, concert et campagne d'évangélisation. ABC, c'est aussi la conception de vos affiches, calendrier, cartes de visite et autres. Tout cela se fait avec professionnalisme et à un prix très raisonnable. ABC Communication, laissez vos empreintes. Comme moi je suis là, je vais représenter moi si nangai loso. Ye luku laza moi si moi yazo charge wana izate. Bon, awa makambo nyonso izo simba mipa ya loso. O makambo akudia loso. Chambre o izalaki chambre ya mowei. Muntu akukota yangu te. Ah, uzana fungola. OK. Chambre o ibiso tuzalaki chambre ba visiter. Muntu akufanda na kata chambre ba visiter Julian. Chambre o izalaki ya Clara, loko les amu nena biso ba tutoza ko kipa. Maintenant chambre o ya nani Alfred. Bino misatu, Paulina na bana na yo mibale kufanda. Toujours chama kabano, kanga mbanga ne yo Julian. Papa Charles. Non, oui maman Pauline.
na banti bando banda koloba na lobi ate eloko te papa ezalaka boye te nini lisusu boye te chambre okesangisa nga na mwana mobali na ya mwasi esika moko na boye te mwana nga mwasi okolala esika moko mais oya mobali tokesangani tolala esika moko nalobi luka balobi eza atanda soki yo omoni ke moye te tokoza bafungola nyonso kota bachambre kebana mopuya soko okutani na likambo kuna mbate o bayebisaki yo te ata mwasi nalobi mpona kokota bachambre nyonso te mpona okomi kokomanda kosanga na fred te tolala esika moko namona nga balobi anatanda na ntango ya guerre sumona tata lai na chambre mama lai na chambre minduki eza kobetela mie bukusangana te mama atanda mo te eza wana si c'est comme ça ngai nazotika chambre wana nalala na bamama Pauline akota na chambre non si normalement c'est comme ça pas possible ukulala na mama na Paulina yo uza mwasi oyo kufedi mobali il faut mulimo na yo bana na yo pas surveiller yo oui mama bala libutina mona mwasa kufedi mobali aza ko commander oh non papa pardon ometi nde boloba ko na vandi na oyoka bino eza te ke na obanga bino to nazosanjola bino sikoyo yo zana so naza nani olobi yango réponse na ngai napesa yango wana so moto akoki olala misato na kati ya chambre na botanga eza yo na chambre ino to na mwana na bino mama na nga aolala biso misato te non attention faites attention non moi nous y a l'idée manqué ngai Julia yo fani mon non ce n'est pas possible moi je ne peux pas accepter ça so na lobe bon pour na zene en fait pardon limbisanga vous avez énervé c'est ngai est-ce que Julia yo uzana ngamu yo so moi je ne peux pas accepter ça usika no kukama ozotinda boyika oyebite après boyika pe elkiri yazali ili kibazali yo tele loko pa jira ni on va likambo eta ni natongo lelo kolo motema emeki kobomba kasi nakoki te yawe na ye pai na yo yawe tant que le seul papa oyo natikali na ye kolo mpona lakisa yo bapasi ya motema oyo libota na nge ezotraverse yawe tala vi oyo tomene yesu tabondela ndenge nini yesu fomi nini nango nasala kolo olongola injustice oyo na kati ya libota na ngai kolo kino mokolo nini okotelema lokola mokati na sembo kolo kati ya likambo oyo yawe kondima ekomosila ngai like komosila ngai yesu papi yo nzamba bana bitike boni buiko boni fo Fred ulukumbula na yo ufandi uza kusala accusation di lungula na no na ibisaki yo usimbaka lisusu biloko oyo te usimbaka lisusu epi kechu oyo nalobaki lungula na sanoki lungule ko adi upisa mekanda upisa ngai kanda papa leki nasala oni kanga monokono kanga mbanga ne yo lungula kama c'est vrai toi lungula kadish nazo biso lungula uzuti nazo prier loso bilamba nyuso si loso elamba moko na tikali na ngo yaka kutala mama tata moi si ya otala mon papa leki azo sa nazo prier na sele lo te bilamba nyuso si da esila azwi oka ya suka na okena mo ata kuto musarlo ape makate papa chambuyi rekamni loso nayebiso yo ngai naza koluka Fred napesaki Fred musala akombola mai isupani na elwano moni mai namoni mai ye na yawe kusambela aza kufunda biso azofunda biso ipa nani zamba Alfred desali nini ufunda muntu bafundaka muntu ata na biro to na commune ozo kufunda nga pa ya nzambi
na kusamba mama nga na fundi yo na fundi lo no wa pe na problème nini na so bondela na nga na so bondela nzambe famille ya tata na funda azuluba nzambi chala famille ya tata na ngai ndengo net nzambi famille ya tata na ngai baza ku torturer biso nga na beti yo film ata musako na zuna beti yo ngondo nga za gendarme bien na za kader na za nani mkunzi panga na kele kunyokola lukulu zulu wa nengo na tika kiyo na kulwaro uvanda bo mketambu mwana wa bimaribanda amata kutunde na bari ani kwa pele lukulu moi za makasha amata tala ufiyo tela kutu mbanga na wana te pona yibiso yoki kumeka kutu te ba nkono kumona uti mwa dendo na wana konda na kiti ya adingwa lunga na kiti kufanda ka tute na lubi pas d'explication kenya kufunda ngapa ye mkuru na yo aya kukata ka kiyo yale mana lubi na so bondela na fundi ufunda mukata na gane sese ata kutu na nini ndio kufunda hamba mko pa ye moko so ka ti moni na ngai c'est beau pour ni na ngo tala ndinga za ku se transformer tema vanda vanda lukasi na ibita kabili budia ndiko nanga budia ina mama ya bini ntoki abadi abakibele ayi kusuru Stefana yi tuyibi akuti na sambu ibije atika na yo kakemo samu ndokuna yo kaba bisolo to komba ndoki lelo so kanga nga ndoki to papa to mama to leki na nga ndoki tata mwasi Yesu Kristo yambo alingaki akufa abimisaki ilongi ya buite yo komi ndukula barabasi alimata likolo telema ko anniversaire nanga eza samedi camarade nanga yo il faut zana anniversaire nanga wana yo kozanga te nana besoin omona présence no camarade nanga il faut zala oyo okoma lo plus que kutu ndeko na ngai il faut zala wana destiné na boyi te nga pa na kozanga na anniversaire no te mais nakolata elamba nini nga Clara na kolata tata mwasi nyonso abiloka bilamba nyonso akanga toni eloko moko te tovivre susu ata na kimia ata mokie te Clara tika koselama te likola makambo ya bilamba nga na ndeko na yo nakotika o toya na feti wana solo kwa ndenge nini nyonso toza nango besoin elamba sandale nga na wana prête mpo na opesa yo Clara tokomitumisa mama chérie nga na besoin namona ono eta o te eta o naza na besoin omona o nango te merci kuna telemi na mbanga peut-être soit bimé libanda yo kutanga na telemi ko beta bisu ko banda mikie parce que maltraité bisu débité so tata mo salingi nini ya mabeto sala ko banga note Clara justice en Nzambe zali en Exode 14 biso to garder silence Nzambe moko akobundela biso ko banga te Clara e ko leka na anniversaire na ndena zana besoin nanu na mona présence c'est ce qu'on fait ça bien beaucoup soit chaussures à pied robe à pied suka te kana bebelo ça calme olobini school mokota na okende apona somba ba perruque nanga wana déjà na mo bilamba nanga wana on a changé jour ango ça va merci ma chérie akuto libanda te so akuto yo finga ngolongola ko banga wana mingi okende otikanga akende ka yo moso abimel libanda kutina to loba pardon bye nakuma ndima toujours singa bapara bavanda basolo na yo non mama nakoma ndima te nasolola likambo iza mpe makambo soki ya malamu na ndimi soki ya mabe nani chamboyi ndakuti mukulu ndiko navandaka libanda yo banda oya udinde mana kata ndako loso mukase na ngai zawa luka munda no izawa nasana nini loso oyibi yango bien ke naza kokoka moi te climatiseur wana udiminue nini vitesse na diminue te courant neza muke vanda pe yuka kama mulunge naza kokoka moi te naza kuseyo naza kokoka moi uya ngoni butu bana kwa hote chambu iboni loko dine tike sera kate et puis jeep oil papa nganya solo wana bino toujours ba oyo nyonso pona intérêt na yote uza zoba chambu bonduiko jibu kana no lebiza wapi mama yango te onga na vandise dibine juri ana kuterma pena ke mama na bengi bino babimo na mukia betaka mbunda bakolo pe babinaka mama te mekano ko soana no mwa mukia na o nyonso eza ko se passer na kati ndako mama na lingi na yeba Clara na Alfred bazala bananye pa na yo
Mais m'a posé question pas maman mais quand on répondre on a dit Clara na Alfred. Bazala nani vraiment et pas na yo. Bazala ndikuna mais ah na moi ba douti ndi mara. Ah bon na moi ba douti maman wa wana yo zo loba mais maman o comme ça so zo prononcer ba moi ba douti wana. Hein? Non quoi beaucoup lingai mais makam yo comme ko sala Clara na Alfred c'est comme si basa pas na mbanda neti. Donc ta mort. Mais là vous avez la heure d'intercession pendant la prière comme ça m'a expliqué. Tu sais, pendant tous ces temps, nous avons confronté nous avons pressentir donc comment je peux dire ma sensation moi ma belle ko banga banga kati na ngai. On va na kama surtout qui la chair de poule. Tu dois te faire les canaliser là. Alors il y a des canaliser là où tu pas ma mère na zouya ozunga. Tu sais la nzela donc à un moment tu me Pasuki, chair de poule à Sutuki. Ah bon? C'est comme si moi dans la cima. C'est comme si moi j'avais payé Nilangai. J'ai pas compris la taille, il n'y avait personne. Et quand on a un an, on a Kobang. De Fonanda, on va la boule. Nous avons eu ça, nous l'autre fois, on a la Bible. Nous avons et ça a monté, mais Pasuki est ma chair de poule. Dans mon corps, on va prendre la télémi dans ma boue. Donc non côté donc au banc de zoé dans ma casse non comprendre le phénomène au thème à moi comme je sais pas et là moi avec comme il a retourné ni papa mon bain n'a vraiment dès Lazare je suis pas à l'aise dans la kimia j'ai au bon de la peau n'a vraiment papa chérie yango yo problème na usani nous juste t'es pas ça bande c'est quand moi je parle toi tu t'étais on voit ce qui ngana za ko yo kanga mbanga ne yo uza burik uza zomba uza ni mayeli yoko mi bobila dawawa mais oui toi tu es vagabond papa lilo oyo ozu mongolio comme ke pa ma biomba o comme que le koso ba passer pas ma biomba est-ce que yo yebaka mais ça ma biomba mais je suis avec ma famille moi sinangalia ça dit yo biluka mo mais pas ma biomba te na mbongo no côté no kwa tiki mbongo pona bana mama bi bokomi ko maltraiter bana Clara so asangi mbongo syllabis moli kopia été asenga mbongo minerve boli kopia parce que bokomi ko benga na bana bakomi ko lala nzela bazaki na chambre bobilisi bango na salon nga na vanda pa noko kwa boko linga université nga na kota noko nde mtasala ponga na kota siko bo sala bongo ka bobotika pe na mwana mwasi o bozo sala bango un jour ba ko sala nga se pe bino bozate nga na ke luka ma biomba ko ma biomba vanda ka bino boyeba ba bien mutu na noko te ya ma biomba mtalakisa bino ba relation wana to kenda boza ba mbongo boyebi saka ma biomba niketo ko sa soya bana mais là ko pe mai ubiki soki nazeleki pasteur nalingaki nabwaki le costume ya manzondo nakotika moto asala buzoba wana oyo nga nazosala wa moto zobe ya mwana zobe yo lelo Julia okulwala libanda bible ezolobaki oyo tozobanga yango ndekomelaka biso il faut ebele komoko bible lobi ke moto abatelaka biso animbaka te alalaka te komona yesu yo olinga esikote yo olinga avantere te olinga mosali ya nzambe amen papa tino oza wana yebaki mage bitumba ekoya mage bapome ekoya nzambe oyo nga nasambelaka akoveye siri yo eloko moko naza biso yo bino basi ya basala ya nzambe na bana mingi basala nzambe ndenge bakota lola te parce que bozwaka biso kaka ndenge mobali bozwaka biso kaka ndenge papa non moi ntango oza pembeni ya mosali ya nzambe magi aza mobali na yo il faut yeba liboso ke aza moto na nzambe babitumba nyonso biso tonokutana nango so balongi biso te bakoya vers bino yango moni bino basi ya basala nzambe oza obligé ya kotemisa prière parce que bible alobi ke femme sage bâtit sa maison mais dans la prière nayebi ke eloko moko koya te nzambe aza na bomoi oyokinga lokola boza na intercession na bo ozotembele tokontinue oswana na ndako naboyi te mais nalingi obonjana mpona kobanga wana nde longwa c'est comme si moto aza pembeni na ngai neti moto alandaka ngai je sais pas so ozo comprendre ndenge nazoyoka nde nazomona kobanga wana nalingi elongwa ok pas de problème surtout quand trop nabonja
Nzambe na bikamwa pesa na bongo. Nzambe na bikamwa. Bibolobi il n'est pas bon que l'homme soit seul. Yo munde ekolo sumasia opesa kinga mwasi oyo. Bible ebisinga ki osali mobali pona gloire na yo, mais mwasi pona gloire ya mobali. Nzambe oyo za mwasi opesanga. Nga na salela kayo ke ba ange o babatelaka ngai baza na service ya protection. Partout yo kozala. Ata bani basalo nyonso metika intervention Nzambe kita. Amen. Na bombi yo na sia makile ya moto ya Molimo Santo. Degré à prière, vous voulez ma cambo changer, mais ma cambo comme aller sous le pied. Ah, ici. Papa. Pourquoi vous avez cette image? Le col baling baba kayone koloso. On dirait que vous avez bassin na yoni. Ba pesi yo musala. Ya ulongo le mo ba fleur yi kauki usupa mai. Yo fandi ubani kubeta ba masapo. Yo kanisi biso tuzana setawa. To tuzana marto. Ngana za charpentier tena kusala kwate. Yuki. Po ukumi yo moko ono Seigneur. Mais voici ma soki lourunine français oyo tala biso tango tuzaki kutanga François. Yo te. Yo te biso tango tuzaki na François yo te na zoti yo na sala ki fièvre te. Tanga yo. Papa Leki. Et comme peine na ko papa Leki. So mutama semble c'est mon matin bon manu matin ma beta bon mais bon il ne vient après tout. Tu dis manquer ngai? Te papa Leki ça. Non c'est pas mai il fallait nous l'autre yango. C'est pas ça. Betanga ilelo. Uzu betanga imwane betanga. Ah non, non. Papa. Sangamba. Uzu betanga. Betanga. Uzu ha. Pourquoi ça? Hein? Vous voulez me tuer vous deux? Non, qui l'a fait ça la tête, ça la tête. Elle a combien de mots ça la tête, ça la tête. Moi la moutou ba ku beta e ba tabi bo. Yo na moutou ya ta moi mu ke ça la boîte. Parce que ngai. Yo. Hein? Yo. Ah non. Non. Odivina. Laisse-moi ça là. Clara. Betaye, l'osso betaye. Yo Bessus, yo. Comment ça? Pourquoi vous êtes là en train de me bousculer? C'est quoi ça? Oh, le bang a dit, ça l'a été de